kondima batunete yengo oyo pati yengo moyindo aza na pati yengo aza kondima batunete yengo oyo pati yengo. Mboti batata ba mama bandeko oyo bozwami na itando ya ike kolanda manaka na biso ya lilo na Queen Fana Bisho TV elongo na musali na bino Daniel Libika. Les Bikayaba Daniel, autrement dit, les 4x4 de la presse congolaise. Tout en bola qui bipa ibiso, tout sala qui makambo ebele, pe zala qui kaka na makasi na bisote, et zala qui na makasi ya tatanzambe, ou apesa qui biso, bon pikili qui a kozala toujours na bon moikino mokolo ya lilo, yango wana vraiment to tondi matondo mingi e pa ya tatanzambe, ou apesa qui biso, makasi wana ya kozala na bon moipe, pe mati na mokolo ya lilo. Boninité ko pesa opé matondo na bandeko oyo basimbi technique o bazana sima ya caméra na pesi binombote makasi sala malamu ba ndeko rangai oyo boza ko tela biso de partout na Queen Fana Bisho TV elongo na émission na bino timbela masolo news elongo na mosali na bino Daniel Libika lelo vraiment to komeka ko ya mandeko moko to komeka ko solola na ye ngala ko sala vraiment lo mbango mingi te pona ko ya mbaye a ko zala deja na plateau na biso po to meka mpe ko solola na ye mai maza ko lekala mboka na biso ngumba ekolo ya Kinshasa to ko meka mpe ko solola na ye to yeba makambo nini ezo leka pe to yeba ye aza nani pe to yeba déroulement nini ezo salama makambo nini ezo salama na mboka na biso ngumba ekolo ya biso ya Kinshasa po to yeba nini to ko solola na ye mais avant juste ya ko yamba ye na plateau na biso to ko kanisa bande ko pe bazota la biso de partout baza liboso ya etando ya ike ya bango ko landa biso na manaka na biso ya lelo wana tomoni Ardi Mbenza Remy Matondo PDG David Mutanda fils Patrick Tshibalanga Kingo là c'est un grand frère Shadrack Tshibalanga Chims merci à toi Mbuika Junior Katai et Sangar Dorado Malenga wana baza na mboka ya Paris merci Alain Koukou balobi motiki le ne tombera pas jamais de l'autre côté de l'étranger merci nabino vraiment bozola na biso pourquoi pas simumbi des sponsors légal Kaba Beltogo Aigle et Norvégien merci à toi Nadege Bebegou na Suède Alain Mwanga et de Mukoko British Ismaeli avec Jili Mubenga Rotterdam pourquoi pas celle qu'on appelle Hortense Mbuyi Kimbangu de Kingo les maestro bande ko balandi toko mekempe ko yamba invité na biso ya lelo to solo na ye na bokasi toujours ya équipe technique ba ko aider biso déjà rapidement pour to meka ko yamba ndeko na biso na plateau na biso ya lelo na timbila masolon elongo na Queen Fana Bisho TV toko meka ko yamba ye pour to pesa ye lo miemi anenge kake tambusa makala biso na timbila masolo ndeko mbote mbote ndeko na ngai le bika mbote pena ndeko banso bazie ko kolanda biso na ngonga ye tolobin kimia ya mfumu kimbangu balongo pe bankoko eko kabongo kozala o mabota mabino matondo mingi. Oui, ndeko merci ko yambi yo malgré ba occupation na yo mais o ndimi vraiment ko ya ko kuta na biso na manaka na biso ya lelo. Bato bazota na biso de partout baza na posa lelo ba yeba. Lelo ndeko lebika ayambi nanu na plateau na ye. Oh matondo elongi je pensa li susu ya ko ya kolobelaka mingi te ndeko ndombele botale chargeur ya presse ya communication ya lisanga ya vutuka vana pambu vidi la tope religion africaine pe mopandi sango lokola pe bino na eteni ya baindo bolamuka oyo et j'ai moko ya bamanaka e kubundaka na ntina ya bolamusi bongo loposo moindo matondo mingi. Merci bandeko bouti kolanda wana ndeko na biso a wuti ko se presente toko beta mwa lisolo lelo na ngumba ekolo Kinshasa batu mingi bazolo bele l'église des noirs au juste l'église des noirs eza nini matondo ndeko na ngai soko na koloba
ils ont abus de langage, c'est-à-dire tant que bato basé koloba église de noir, ils ont abus de langage. Ba noir et ba koki kozala na église était, c'est-à-dire bato na bato, lolenge mokili et salameli, lolenge ba loposwe kabwaneli, bato na bato basé na spiritualité na bango, basé pe na ebengeli na bango. Okoki jamais koloba église de noir to mosquée de noir. Te mosquée ze ya barabe. Église ze ya ba christianisé. To ya ba chrétien plutôt. Église ze ya ba chrétien, mosquée ze ya barabe, ya ba musulman. Et dojo ze ya ba bouddhiste. Biso ba indo to ze na ba kilongo na biso. Tango ba loba ka église de noir, bato ya église de noir ze ya amalgame de choses de bato ba ze ko sangisa. Mais sokoto kolimbola ba bwaki yango bongo pona ko sous-estimer. Mais biso to ze mouvement ya révolution, mouvement ya revalorisation ya moindo. To ye lisusu mpo na bozongi si moindo na misisa na ye na ba valeur na ye bref na kozala na ye po moindo abungi mwa mingi moindo lelo baloposo mosusu bakomona ka ye moto ya libuma baloposo mosusu bakomona ka moto moindo moto ya libuma ba etelo ye loposo pembe akumbeli biso ba indo ezeko ko forme ba inconscient ezeko formé bato ya maboma boko limbi satan mosu terme ezo ki sapenza bande côté na kati na bozindo ya manaka ye toko fongola lisusu boye bi poto la kisabino po nini tolobi na etelo ya mondele na kozala oyo mondele imposa biso culture na yango sali lelo na moto moindo akomi liboma na bonzambe ya mondele yango komisi moto moindo lelo liboma yango ntina mouvement ya révolution tango yonso peuple moko songolo bakubungaka tata keli likolo na se communément na bi de langage balobaka nzambe atindaka mosiko atindaka moto moko ayapona kolamusa peuple wana esalama na biteni biso yezwa yaka tango bana Israel babungaka ayaka kwa zongisa boyoka nina bango. Neteni mosusu Mahoma yaka, neteni mosusu Buddha yaka, mpo nini te biso baindo, tata keli likolo na se, akanise la kibiso pe, fumu kimbangu mpo ya biso. Kolande la bile kobiantango, fumu kimbangu ba mokangaki, mibutu kumisato na boloko, 1951 bakangina 1921 te 1951 adzongina mokila molimo kasatika kibilaka yango na eleko ye nesongyanzi na fumuku sokia munzala panda na ngola president ya bangunza pe mokambi ya religion africaine ba yeyi lisusu mpo ya kokoba misala ya 1921 po ya kozongisa moindo na ba valeur na ye sikoyo difference nini toko monaka na mindele na baindo. Différence c'est ya kolukate. Différence c'est ya kolukate ndeko nanga le bika. C'est-à-dire soko tali d'abord le soko kaka moi si na yo akei kobota et ki aboti moi na ya pembe mondele. Kaka ndenge ba boti na ba yeba tali moi na wana ba bendani mopandi. Ba bandi ko milobela. Eh moi no falo ba malamu biso bota maka pembe boete. Eh ote o zemi o tango mosusu atrichaki. N'inconscience. Mokomo na bango wana nde bandi makabiso nyonso to uti na dana Eve. Te, tozena ba difference. Yo lebika, bango ba Jacques, bango ba Ruisseau, biso ba Botale, bango ba François, bato na bato. Soko to fandi boye ndenge ngana yo to fandi, soko lo poso pembe ya fandi awa, okomo na ke ba etro mi bale ya kokesana. Bato mingi bazalaka na horreur ya koloba, me biso nyonso tozena makila rouge, bongo lion, bongo léopard. Bongo ntaba, bongo meme, naba nyama, pe na libata, bazepeka wana makila rouge, metoze na bokeseni. Tata tango akeli likolo na se, akabola ki bato, na mabele na bango. Zoko yoko liya matembele, loposo pemba liya ka matembele, teze ya yete, ya ze na biloko na ye. Tata nda akabola ki, na loposo, na bakombo, na bizaleli, na environnement, ati bango na malili, hiver, ati biso na klima tropical. Apesi bango bilia na bango, apesi biso ya biso, apesi bango ba identité na bango, culture na bango, biso pe ya biso. Voilà, donc nakota la deja kaka boye seulement, vous comprendrez que
tozé yako kesana to uti même pas na noyau moko bato na bato norijune na bam siko lelo complexe wana yuta wapi ya moto moindo ipa ya mondele stadi complexe soko to lobeli complexe na uta koloba wana dobi na ngai na lobi lelo bato baindo baloposo mosusu bakomona kabiso libuma stadi sans concours ya loposo pembe mondele banko kona biso ba misale la kabie biso bazaki na biango posa bazaki na posa ko kata ebale basala ki boato bazaki na posa ya komela masanga ba ebaki likolo nzete ko kela ntamba bazaki na posa ko tuta pondu basala ki eboka basala ki yonso yezingela ki bango kola na mikolo 1482 balobi Diego Kao a découvrir ambusho ya fleuve Congo Ndesika yonso ebandi tango azongi ya yeye na ba premier missionnaire na 1485 na 1491 précisément les trois mains Rwanzinga ko azo ibatem Rwanzinga ko azala ki roi oyasaki kozwa na molimo pe ko pesa na musulu ko gouverner na ye ezala ki inspiration ya tata Kelly Kolonse tango azo ibatem rupture spirituelle salamaki loposo pembe abandi ko nyoko la bayindo tozai ko kenda musika po ze tando Wanande sika moindo akoma complexe moindo akoma observateur ya mokili moindo akoma liboma c'est-à-dire lelo moto liboma a prepara ka venir na ite na ona lobaki bande ko balimbisa tango mosuba ko loba ande ko ndombele boni ya fingi biso bato baindo bato maboma te toze ko limbola lelo Moto liboma kanisa ka venir na ete. Moto liboma zena bizale libe misato. Ka kolia, komela, tamo soupe ko sangana na mwasi. Bangi ba ba, bato balinga ka lopoto, manje, beze e boa. Wana moto liboma. Moto ya liboma, azakana souci, ya libota na ete. Akokipa kata moto na nzila soka simbi machete o moto liboma moko kuna zeko sa sabato moto ya liboma abungisa ba faculté yonso ata na foule atate me yesika na ya kozwa bilia eze na foule biloko bato ya malonga si balei na mikwa na ba deshe yango ye akokenda koloko bilamba ezala mataba ezala ekatana ezala na foule ya dzoika ka alati Moto liboma azena ntangote abomba ba parti intime ba parti antina na nzoto ata atambola bolumbu akotambola moto liboma kipake sika kosala bolingo na ete ata na nzila akosala bolingo bolumbu bato mabomba bazi kosala bolingo sikawa tokenda na bomo ya baindi tokenda na bomo ya baindi Ben soit disons ben intellectuel ya mboka na biso mondele a pesi yo mandoki abi kenda ko boma bandeko na yo kenda ko sala rebellion moindo azwei akei ko boma bandeko na ye nzoka to meseni koloba moni tango ba kenda ko sala rebellion esala kana bizaleli yako ya ko exprimer langage ya rebellion c'est-à-dire faut ko violer ba mama ko violer ba tata ko violer bana ko violer ba bébé ko violer mibange ko violer ba toyonso wane ze langage ya rebellion moindo azwe yango akomi ko sala yango il faut reproduire exactement oyo mondele atindi akosala ba image ba kozwa ba nzete ba kotia bande ko basi na nzoto na bango ya se ba ko kata mibali ba peni ba kosala yonso différence c'était na moto liboma lelo ba indo ba zeko sala bolingo te na nzela différence c'était na moto liboma ba indo ba zeko lata bilamba isoko ekatana katana na oyo moni na moto liboma lokota ki na fulu na oyo moindo alati différence c'était lelo ba indo ba kolia ka ba deshe ya loposo pembe Soko bango balei ngulu, babuwa keliyo makosu. Soko bango balei dendo, batindeliyo bisuka. Lelo, bato bazeko lia na bambanga, na balolemo. Ezeko teka maawa na Republic Demokratiki ya Kongo pe na Afrika Noire.
moto akei boucherie akei soko chambre froide rien que poisomba balolemo bambanga ce sont de deux chais o loposo pembe abwaki na foule yo moindo lokoti lelo ba souvetuma ya tombola ça s'achète moi si alati kitoko mazeko pona souvetuma ya tombola mobali alati kitoko azeko pona souvetuma ya tombola ayebite moto nini alataki yango. Et ça, qui n'a malade nini, babosani ba ignorer danger nini, zé n'a pas maladie sexuellement transmissible, ou yé kozwa maka, même n'a pas souvetement. Moto, moindo, tolobaye azé moto, to tolobaye azé moto alibouma. Azé inconscient comparable na moto alibouma. Yon soro yo bakoki, koloba na moto alibouma, bakoki ko qualifié pa ya moto alibouma, yango ba qualificatif, ezé na ba indo. Différence ezé te. Complexe wana kobungisa bonzambe. To bungisi bonzambe, to komi ko kambe mana bato. Lelo zeko solana ba intellectuel alobi na yo, bankoko na biso basala nini. A part kwanga, bankoko na biso basala nini. Yo ignore kwanga, meze chumi, e bandaka na nini. E bandaka na mosisa ya pondu, o to bengi manioc. E subisa ka transformation. Elle est qui n'est pas pour Oyo et qui n'est pas pour Oyo comme n'est pas pour Oyo. T'es à vos salama kwanga. Et c'est na procédure mobimba respecté. Ce qu'on roupe procédure nango et qui est qui à vos salama fufu. Pour que n'a gimpuka ya kwanga, il faut subir normalement procédure. Obimate ou de répéter. Ben intellectuel et à l'élo, basé ba ignorant, ba évite que critique rebotamaki en Égypte. Égypte ancienne et zala que Égypte t'es à Nord Afrique. Et ça qui a fallu quand des qui considèrent le rôle d'Égypte. Stupéfaction, botamikuna, dessin industriel, botamikuna, mélange de couleurs, botamikuna, écriture même, et botamikuna. Le lomo indo, histoire ya textile. Bisonde to bandi velou, bisoba indo to bandi soie. Le lo, to koma observateur ya mokil. Polata, loposo pembe ya sal. Poli ya loposo pembe yango na biloko périmé ba indo bakolia complexe wana e uti na kobungisa bonzambe le lot so ki tolingi un peu kolobela comment trou été le oyo vuvamo trou koloba nini siriango po batupe o baza di partout ba ye ba lilo été le oyo vuvamo iza nini iza basé sur quoi matondo nde konanga mo pandisango le vika. Ndenga na lobaki juste au dobi, vous va moyei pour la réhabilitation totale de l'homme noir. Ayei na matière mosusu, ayei na boyebi mosusu, ayei na enseignement mosusu. Oyo fumukimba ngwa telemela ki na 1921, oyo ne songandi la baiko koba na eleko yé. Alobi na baindo ndengo lobaki otuna kinga différence ya biso na mindele. Vous voyez mon religion africaine, elle est quoi? Il y a eu quoi? Bisso baindo. Bisso baindo, tu sais, n'encore qu'on a bisso à l'iboso. Bisso n'a pas l'opposé, on peut mettre un coco mon côté. Bisso pe baindo, tu sais, n'en zambé, n'a bisso, tu sais, pe na prophète, n'a bisso. Bisso baindo, tu sais, n'a ebisaleli, n'a bisso. Bisso baindo, tu sais, bato ya yambo, tata keli li kolona se, akelaki. Vous voyez moi, yeiko talisa baindo, sans fumu kimbangu. L'Afrique ne s'en sortira pas. Sans Fumu Kimbangu, l'Afrique ne s'en sortira pas. Vous voyez, moi, je suis un peu indo. Bissoyon s'attaque à s'attaquer na ba dirigeant politique na biso. Et c'est charte de l'impérialisme. Motambo ya mundele. Dirigeant mon côté Afrique, aze maître ya mboka na ye. Parce que quand il y a une injonction, il n'y a pas d'impérialiste. Vous voyez, moi, je suis un peu indo. Yezoze mobikisi ya mokili mobimbate. Je n'ai été envoyé qu'au brebis de la maison, au brebis perdu de la maison d'Israël. Mission ya Jésus. Mahomet ayaki bepo ya barab. Bato na bato, bazena batinda mina bango babikisi na bango, bankoko na bango, bato na bato bazena bakombo ba identité yango vuva moye ko bimisa bato na boumbu ya molimo oyo loposo pembe pe barab. Y compris na ba jaune ba kangaki ba indo na kokumbe la bango soit disant bonzambi vous va moyen y ko interpeller ba tokolo bana bango Dieu n'a jamais été important nano ba important zambete et sika mon pepeze et sika mon kile salami nzete zeko ko pema ko kolo nzambe azi biso ba indo
il fallait qu'il tose il a tenu en 1491 tant au Rwanda singa quoi je vais battre mes dents en bas comme un amabelé na biso t'es t'as là moi balolenge à mituna mike mike iye lisanga ya vous voyez moi yiko pesa pole pon na kola musali susu baindo ndenge manaka yebiso tokumba katorubaka baindo bola muka balongwa na mpongi bato bazeko kozila royaume de ciel bato bazeko kozila ko banga enfer te vuva moye iko yebisa bango lola oyo bino bokozilaka eze ya deshe lifelo yebino bokobanga moto moko azaka kuna na mokila akozwaka baindo kubwaka kabango na moto eze be ya deshe lelo lisanga ya vuvamu nanzila ya nesongi anzila ba yeiko ebi sabaindo Jezu ye bino bo baze fwa na bino eze akteur ya film elongi ya Yezu ye banite le seul l'unique prophète a se revelate ba kwayaka na en akteur du cinéma yango bilongi ya Yezu eze soko tukumisato si ma acteur wana atourna film ya Yezu si ma yako sala film wana atourna ba film mosu ya porno busambela kanani to yeyi ko ebisa bandeko ba indo lelo bisika bazali to ebike bato mosusu bakolinga kutala kabilongi na bisote tango amonya bi bato bakopengwisa ka bato ingeta ça toujours était comme ça na tango ya Yezu bato balobaki ya yena na message ya démon ya Beelzebul Mahomet yango azalaki a compris yango akima akenda ko se réfugier soko na Medine ezalaka bongo na ba contemporain tango message ya révolution tango message ya réhabilitation ya bato yak lisanga ya vuvamu ayei ko yebisa baindo bato yonso bakobelela ka benzambe ya bankoko na bato bazoyi développement na nzambe importé basalité nzambe importé nda kokumbela bino be bumbu voilà en quelques mots tina ya etelo ya lisanga ya vutuka vana pamubilia bato yonso bakotangaka be na bankota na bango différemment lelo ndenge bazali komema biso ndenge bazali komema biso lelo mpoza la mayele foye ba français esika tokufeli mpona dobi na lobaki etelo ya bapaya eforme bato ya maboma mpe ba inconscient exemple moko typique ndeko na ngai touti kozala na premier ministre awa etelo ya bapaya bamela yango bazio na badiplome ebele toyoki baterme moko oyo uta tobotama totanga totikali koyoka te technocratie macroéconomique balobaka lisusu terme nini lisusu macroéconomique technocratie eloko moko eza kokima nge koya ba terme extravagant oyo babimisali biso mpo ya kolakisa biso sofre bango batangi fruit na bango na terrain bakutaki budget soko na 9 milliards batiki yango na 4 milliards batoyo bakumisaki betelo ya bapaya batoyo soit disons bayei na boyebi ya etelo ya mondele c'est-à-dire bokomona yango na bakushe yonso politique na biso lelo ezeko kambama na banani ezeko kambama na ba intellectuel simple diplômé d'état j'ai kunate ba titre belé fruit na yango échec zéro. Ba chinois le lobazé parmi ba grande puissance le lobazé ko devis États-Unis misol. Ba tanga kana langue ni. Bena ba langue na bango. Ba tanga ka matière ni be matière na bango. Yango etelo ya vuva mo yeyi lelo ko yebisa bato. To zonga na ba valeur. To considérer boindo na biso na kolia na komela na ko na ezaleli mobimba wanande bokasi wanande development wanande tokokota pe tokozala comparable na baloposo mosusu matondo mingi merci matondo mingi ndeko ndombele tozo ko continuer toujours na manaka na biso bandeko balandi bozo comprendre que tozala ndeko ndombele ya ete lo vuvamu tozo ko meka un peu ko solola
naie par rapport y actualité par rapport à Nyonso où il est kaka na été le y a vouvant pe ici à la ville province de Kinshasa y a moto zo meka vraiment kolobela y a moi habi que bosa ebele bosa Rolanda Bisso un de komimi lebi kasai ani lebi kasai karine lebi ka donc bosa ebele bosa Rolanda Alpha et Futu appelé Jos bosa Rolanda Bisso partout et c'est ngomi nkoza la vraiment liboso la bi itandwa ike la bi ne pona Rolanda Bisso de ko nombele. Lelo bino église de noir boyé na kimia message de révolution. Terme zaku kende église de noir nungo beza pune église de noir te meza ite lo pour na kobongisa mwa maloba. Mais bosa na bokabwani. Kuna tozo ko mona ndeko mwana nseme. Kuna tozo ko mona fumu fumu kusu. Tozo e baté mwa ba divers mwa ko ezali. Et biso tozo ko kokamba vraiment ke ko se retrouver par rapport ya bawana soki ko ki ko meka ko ebisa biso nde ko mwana nseme azana ngambo mususu nde ko papa kusu azana ngambo mususu ba nde ko mususu o tozo yo kayuka eza nde ngo mo pona ni te ko za la elongo boya to convaincre ba nde ko ba ye azana na dans le noir pour ba ya ba rejoindre bino ke muto na mutaza na ko na ye. Matondo ndeko le bika vraiment motuna ezé malamu mingi omoni mokili ya mosuni mosuni ya bato ezé na ba exigence na ngo ekosalisaka bato pe mwa bambe ba mwa mingi c'est-à-dire tango tolongwaka na mokili ya molimo sika to utaka tozalaka na mission bien déterminée mission wana. Tango toyei to botami na mabota yebiso to bimeli environnement et influensaka mission toyei et ko kipe ko détourner yo na na mosala yo yaki ko sala éducation yo soyi na baboti et ko kipe une fois de plus ko détourner ko bebisa lo éducation ton mission yé yo ou yaki kusal tokolo baboye na probleme ya bande konabiso mwana semi bino kutu botangi kaka soko moko me ba leader ba jena na mitu ba jena mwa mingi ndeko profeta Toli ndeko Lulendo mwana ya tatampadi ndeko mwana semi ya zewana baze mwa ebele bako bundela ka boindo soko toko lobata bako bundela ka boindo me en realite nini eze ko benda lolendo ya mosuni mwa soif ya pouvoir mwa soif ya pouvoir ndeko mwana semi ya zo plus na gu occidental et si capable ya baïnde ou mais et ou télé et là comme moko to ko senga na ndeko na biso mwana semi tango mosusu à comprendre que politique ya mondele ezala divisé pour mieux renier divisé pour mieux renier c'est à dire ntango le poso pemba ze ko kabola baïndo nde sika ye ko aze ko soit pouvoir nde sika ze ko soit pouvoir. Mon ancien a se donné plus ce que l'on a caillé, ne bigoze mon pantisango. Au commun a proféré un mingi koloba français que lingala. Mpo yaye, bangala basé ba étranger, baluba basé ba étranger, baswahili basé ba étranger, ba yandroise ba Congo. Mais po yaye ba français basé ba ndeko na ye. Yango ko préféré ko koma Congo di eto na ye en français. Makoko kate koko makongo di eto na ina lingala. Ako prefere loba français, mais ako loba te lingala. Ako prefere a collaborer na communauté internationale. Po ya funda ka même gouvernement na biso na communauté internationale. Oh, en réalité, si le tenait un homme spirituel, a linga ki alors a ye ba ke, mpasi, iye ba indo baze komo na lelo, e outi na communauté internationale. Et où tu n'es pas un impérialiste, et où tu n'es pas le poisson pembe.
Mais les gens de Kondombe, les gens qui sont dans la ville province de Kinshasa, les gens qui sont dans l'actualité, ils ne sont pas dans la ville. Est-ce que c'est vraiment malam ou mingito et ça peut être dans la ville? Maintenant, dans le Kondombe, moi, tout ce qui est moqué, moi, je suis dans la ville. Un peu, enquête est en cours. Mais ce que les médias et les milices ya B2 Kande Bayaki, ba totoli masasi na ba garde ya prison centrale pe ba joué inde ko mwana semi ba kimi na ye ngana koliki ya soko za lagi un homme spirituel alinga ki a mituna mpo nini mokili ya molimo et permettant ka fumuki mbango ala la 30 ans na boloko mpo nini ba grand yonso ba kimakate na boloko ba mandela ba sali ba 27 ans na boloko ba kimate et lelo na prison kaka be mwana seminda kimi na ba soda ba kuluna ya mike bazaka na boloko. Mpo nini ba politisye mosusu ba kimite. Te, mokila moli mweza na ndenge na ye. Asipoze ba bomba ki ekuna. Po mo pepe moko ya mabe, ele kalibanda. Mokila moli mweze na ba kalkul na yango. Fumuki mangu azaka na makamu, isi atei mingi azaka na boloko. Azaka na katanga, meba to ba mwona kaina Bakongo, ba mwona kaina Bunia, ba mwona kaina Beni, ba mwona kaina Kisangani, ba mwona kaina Equateur. Fumuki mbangu atei mingi azaka na boloko. Donc azaki na possibilité yonso ya ko disparaître pona libela na boloko. Masala 30 ans na boloko. Barogle spirituel. Et ce qui prouve que ndeko mwana nseme zo sa ila kibonzoto. Et ça soute ke na kiboko. Ose mon panzi sango sokolo biango pe kozala mwa malamu. C'est-à-dire mingi ba criminel nde ba se fada kana na ba boloko mingi bolandela ba histoire partout ba invention et salement na ba boloko ezaka mingi ba criminel pour de grand ba se vadakate poize nantina pourtant wa koti boloko bandeko balobaki ingeta fumu kimbangu asalaka boloko mais fumu kimbangu atikalaki azaki na makoki yonso ndenge na uti kolimbola. Mais fumu kimbangu andi meka sala mibutu kumisato na boloko ezalaki na tina bongo soko mokila molimo nde permettaki longia Congo azala na nino na boloko bon toko jujete temo ya ndoto ya moto azalaka te soko ndoto ya bandeko ya bedo ka bamonaki bongo ba bakela milice moko po ya kotia turbe pe ba kimisa ne mwana nsemi lokwa tozaite ba temo ya ndoto na bangote. Et pour si malam on souka ya likambo ke bandeli nango total abisika to zeko ken ko kenda ko kenda to somo na lilonde ko ndombele motuna uta ke pa ya bande ko moko bazali pe na mboka mikili ba ibisinga iba lobi nde ko lebika simo ki mango oyo mona kawana o ba to église de noir balubaka lobaka simo ki mango abota te pe balobi mama mwilu abota ka mwana mwasi me biso batengela biso ka bana misatu mwana liboso ya mama mwilu aza mwana mwasi et pourtant azalaki na bana 4 ya liboso ya mwasi na misatu ya mibale place wana vérité za nini ponde ko ardi mbenza zo landa biso na Elliot mbenza na Remy Matondo PDG David Mutanda fils bazo landa biso de partout Shadrack Tshibalanga chim si pas au mituna et ça bosolo eza nini pour lilo alpha et foutu pas comprendre makambo yo ezoleka na mboka na biso pour ya ba vérité et le kakala o ba komate meloba makakaka matondo nde konanga le bika omoni soko okumbi elamba na yo epa ya tailleur soko ekoti na ino désordre te okozwela okozena yango posa te c'est-à-dire balobaka désordre nde et que botaka ordre mama bota ordre kombo na désordre et sengela kito koma bongo et sengela kito mona bongo
olobia wa problème mon ancien mi problème ya prophète atoli engeta elambeze pa ya tailleur fo bakata kata simande ba pesa forme ba lekisi na machine e bini elamba moko ya malonga moto akolata li solo ya fumu kimbangu lelo moto yonso azeye ko sala moto yonso ayebi moto yonso azeye ko beti ingeta mama mwilu ami botelaka poza la kite mwasi fumu kimbangu balaki na jeunesse mbala moko non Eze penza li solo mwa monene soko toko zo occasion mbala sima toko talisa toko beta yango na mozindo nango lelo toko sivole ndenge ba ilo poto bakolobaka fumu kimbango bato baze koluka ko deformer histoire mpo ya li solo ya lokuta ndenge balobaka yezu a bota te mpo ya bango poza la mosantu mpo ya bango poza la motindami esengi to bota mais c'est faux fumu kimbango bana na ye misato baze elembo bilembo misato kati na moko pouvoir politique pouvoir spirituel na pouvoir scientifique bango misato wana papa diangenda papa dialungana na papa kisolokele bilembo misato trois pouvoirs symbolisant na bankombo ya bana wana ezay pas si bato mosusu tango tolobi yaki mpafita batumbaka ena mwana na ye yaki mpafita botakate non biso toko utiliser lokuta te na message na biso po lobi bosembo ya kokombolo yango omoni lelo facilement de toze kokombola christianisme po ba utiliser ka lokuta Jésus azalaki moto mobali ya solo yo kanisi soko to kitisa coupé ya Yesu ndenga zaki na bomo to kitisa coupé ya Yesu na sekuna to komone loko to ngato mone loko te to ngaito mone loko to ngato mone loko na se akupe ya Yesu yango sepelaka esika mwasi wana karesaka ye na suki na makolo ayoka kamwa lengi omoni po azaki moto me po nini babomba lisolo ba posemo jeje azaki na bashina ye azaki moto lokwa moto yonso soko ayokaki elengi tango bakaresaka ye azalaki na baposa lokwa moto nyonso ntango ayokaka nzala akausaka nzete ya figi likolo ya ngomba po ayokaka nzala soko ayokaki nzala soko ayokaka pasi tango baze kobeta esete soko abangaka liwa azalaka mpe na sentima ya kozala na mwasi po azalaka moto marketing agressif nde esali lelo bato bamona lokola biblia euti na mapata ekwei te bakatela yango bato mabele makolo maboko baboma po bato bandima biblia histoire ya lokuta fumu kimbango abota sovrain lelo église kimbangiste bakolisi sentiment intérêt ya kobeta fanfare ya kobina pamba sans idéologie mais bana wana papa diangenda papa dialungana papa kisolokele baze trois pouvoirs bilembo ya bokonzi misato fumu kimbango ayelaki indépendance spirituelle indépendance politique pe indépendance scientifique. Choki to comprendre bien mon aliboso ya mama mwilu ayaki ni alibala ouais misatu donc comme ali bon explication vraiment ba to on dirait to capter ngo malamu mingite mwana ya liboso ya mwasi d'abord fumu kimbango a hérité mama mwilu a hérité mama mwilu sima ya liwa ya noko na ye mama mwilu azaki deja na mwana moko ya mwasi nde baboti bana misato ya fumu kimbango po kutume zalaki bongo me bato baloba te ke bana misato bongo sikao soko balobi mama mwilu ayaki na mwana moko ya mwasi ingeta bongo bana wana misato tata na bango non mpo nini mondele ntango akangi fumu kimbango azwaka bapapa diangenda atindi bango na colonie scolaire na bomo ingeta ayebaka ke oyo baze bana ya Lyon falake ndako bomba bango asala bango lavage nettoyage a cerveau baze bana ya fumu kimbango matondo mingi ndeko ndombele tozo continue ardoise anya wa ya nzambe trois fois bwania oyoki yanepesami epai ya ndeko ndombele tokosolola tokobenga po o contredire un peu po toyeba ndenge nini tokoévolue toujours na boyebi na biso tokima mango na lomango kote ya politique ndeko ndombele bino sikoyo ete elovuvamu apport nini bozala yango mpona
monde politique pour autant mboka na biso lelo tozokende na ba faillite belé bino na ngambo ya bino bozolo bani matondo ndeko na ngai mopanzi sango na lobaki yango ne bandeli tango botuna ki biso mpo nini to aporo nini etelo juva moto religion africaine na yeyi na lobaki omoni tango tolobi lelo bato ba indo ba komisi bango bato maboma facilement mon talibon ma kokia finga baboti na ye facilement mon talibon ma kokipa beta baboti na ye mais lelo to se ko mona ngo ba indo a sali vidéo a fingi chef de l'état bokondi eze sacré bokondi eze sacré bakoma ka mokondi na zarte mais lelo n'importe qui a kofinga chef de l'état Mokanda yeze char de l'impérialisme. Potuninga ya por ya ya religion africaine na politique na kokoma. Mais na lingina tanga ba point moko omona motambo oyekangaka mabele ya baindo. Oyekangaka mabele ya baindo Afrique mobimba. Na ken article 3 char de l'impérialisme balobi. D'abord na ken a 2. Tous les pays du tiers-monde sont divisibles, et leurs frontières déplaçables selon notre volonté. Wana banani bazé koloba, impérialiste. Notre devise, diviser pour mieux régner, conquérir, exploiter et piller pour remplir nos banques, pour faire d'eux le plus puissant du monde. Tout pouvoir dans le pays du tiers-monde émane de nous qui l'exerçons par pression, sur leurs dirigeants qui ne sont que nos marionnettes. Aucun organisme du tiers-monde ne peut s'en attribuer l'exercice. Balobi, na sauté, na keina 6. Balobi, seul un gouvernement établi par nous est légal et démocratique. Tout autre gouvernement non issu de nous est illégal et dictatorial, quelle que soit sa forme. Tout gouvernement qui s'oppose, qui oppose la moindre résistance à nos injonctions, perd par le fait même sa légalité. Tout gouvernement qui oppose la moindre résistance à nos injonctions perd par le fait même sa légalité. Lelo, biso toye ina façon monsusu ya koyebisa bandeko bayindo. Politique en abiso. Et ils manipulé. Politique et l'abysse, ils ont manipulé. Botanga ka char de l'impérialisme. Moïndo aze moumbu, awa, namboka na ye, na Afrique, na République démocratique ya Congo. Moïndo aze moumbu, même na mikili ya poto. Baze ko nyoka mabandeko, baze na mikili ya poto. Oebi soko to zongi bisika to outi, ezaki soko ndeko nabino outi poto, to bo keiko zo information ndeko nabino, pa ndeko moko outi poto, so bo tu nye ndeko nabiso kuna zeko salani. Ah bon, abeta kakayoa, azo sala kayoa. C'est-à-dire, ça ne se disait pas, mon salani ni basala kakuna. Procédure, yakobwa kangunda. Faut qu'on m'apote, pour qu'il n'a koyeba. Lelo est comme une homosexualité. Pour ma paix, ça y est, mon kando vivre kimia. Faut qu'on s'accuse homosexuel. Nambo kanabiso balingi yangote, yango na kimi pona za anakimia. Bako koti se la yo homosexuel, mon sousou. Kuna ici kaose. À pratiquer yo pour confirmer pour bape sa yo mokanda mais bango tango basé ko yao bexpatrié ba fandi à l'aise en avion ata zebi tanga so ikuna awa komi pato le loba konzina biso ya bamboka yonso ya Afrique pour ne pas dire seulement président Kabila Kabangi basé ba objet biloko ezangintina na kamo na zeko mona bandeko ba gabonais basé ko kenda ko finga président Ali Bongo et pas ya Macron. Macron repèse nini na Gabon. Sarkozy a bomaki président Kadhafi. Lelo Libi e baki sinini. Bakanga ki président ya bato Laurent Gbagbo lelo azien na ce pays. Côte d'Ivoire e baki sinini. Ba bomato président Thomas Sankara ya Burkina Faso. Lelo ba Burkina be ba baki sanini. Te lelo religion africaine ayé ko ebisa bandeko ya diaspora. Binonde boze mingi victime ya manipulation. Est-ce que lelo vous écoutez, phénomène comme on a ça pour la Kassai.
et bandaki revendication il y a affaire coutumière mabelé et basé ko wele la kibo kontina bango et tete lelo ba komi na ba revendication politique lelo Angola ya mbisoko 34 000 réfugiés bambana babakolo oyo so bakimi mboka menzo kande mondela moni coltan amoni na iranium na mabelé wana fakoti se tumba abengana bino pour mon histoire c'est ko fanda wana est-ce que déjà bomi tuna kamituna mpo nini goma eze zone dangereuse le losoko ba bino mission de service kenda goma na koliki ko boya mpo nini kune tumbe ya kangonga yonso kuna ko boma ba tweze ntango yonso mais notre grande surprise ba groupe armé plus de 20 groupes armés basé na goma chaque jour nuit et jour ba vion mosusu et mona na kana kinshasa te et kitika kana goma et zoi biloko et décolle mon histoire lingi ko tika goma te akenda motambo na bango et lelo mon histoire si akoti na kasai pour un phénomène comme wena sap eze système de jeu eze manipulation bino pe mokolo mosusu tozé na bato mbongo te bino pe boluka ba intellectuel ya mikili ya poto bo corrompre bango bo tia bango misolo basa la rébellion boluki ata français moko abanda rébellion a s'attaquer na France e ko sala mate mais ba intellectuel na biso soko mondele a pesi a bengi bango mwa mbongo ya muke ya ko pesa M23 bimi kunda bato ra bimi bato ya maboma ba yebi valeur te ya kiboindo na bango comparable na moto aliboma oyo bo pesi embeli tia kuna azena tangwa kanisa te religion africaine yeko yebisa bandeko ba politique opposition na majorité présidentielle boko maka bakonzi mpo ya peuple congolais mpo ya peuple congolais français te tu pense que exemple la premier ministre awa a troika soko troika stratégique makambo belebele azé technocrate azé ma divisé budget ya mboka par deux peuple congolais a dzangina moyen ya kolia lipa jeune homme il y a 40 ans zeko defa lipa ya 200 francs ça fait mal bino bakonzi bino opposant peuple azé na posa na bino bo sangana boze tata boze mama tango mwana beli kwa charko bino foboloba to sangena mpo ya bolamo ya mwana to tika na ino kobunda entre biso mpo ya bolamo ya bana moko kamwa opposition a serva kande mondele a joka benjonction na mikili ya poto rien que mpo a detui bamboka na ye yango role mkoko chiseke di asali azalo opposant a vi atika la komona moto akosala na ete bapotani na mobutu 32 ans ya mobutu Kabila yeyi falaki abala na Kabila po Kabila zaiki moto mondele aibaki kayaki kobongisa mboka oyo a compliquer lisusu muze Kabila Kabila kabanga yeyi abengi na ba rebel bazaiki na zamba akabili akaboli pouvoir 4+1 tu sais que dia boyibe ko sa te akeyi na se amabele moto ni nyakokia za la opposant en vie kaka yondo zena monopole ya kobongisa mboka oyo te tozwei échec na tango molai lelo topé santango na religion africaine oya yeyi kolakisa bino bobele la milimo ya bankoko na bino yango de bokasi ya felika yango de ze kosala bokasi ya barase yonso kotelemela lelo ba budiste bayoka ka sonité na budisme na bango yango sali bango ba grand lelo ba arabe bayoka ka sonité na islam na bango yango sali bango ba grand bongo yo moyi mekimbangisme na yo zena tero oyo kosala yo moko ya loposo makasi na mokili poze na nyoso o mokili zena yango posa mais po nini ose faible tozonga na ba valeur ancestrale tozonga na mfumo kimbangu nde sika tokomona nzela ya lobiko ya biso bayindo matondo mingi nde kondombele tokomi vraiment ko koma deja na shuka ya manaka na biso ya lelo etando eke ezali tango tout tambola sima ya tango tebi ke bandeko ke bele bozo landa biso de partout merci à vous vraiment au bozala ki wana bozo landa biso boyoki parcours masolo oyo et le bami est pas yandeko ndombele isala ki pena masolo ya kati isala ki pena na kati ya mozindo tokozwa le susu ebele ya tango tokoyambe le susu tokosolola bino boko meka mpe ko benga biso na ba numero nyonso eza
afficher na ba ya ba écran na bino boko benga biso to kosolola pe to kopesa soumi yanu na mituna o boko tuna biso to kotune na bino yango e pa ya ndeko ndombele ya ya ki nvuvu makambo e bisa kinga yango deja to zo sala yango matière na e sala ka biso vraiment malamu hein Simon Bidi sponsor légal merci à toi de ndombele to kombina suka ka nina uchikoloba maloba ya suka poto ka bwana yo pe mwa mbote na bandeko baza kolanda yo bandeko na biso nyonso ya etelu ya vuvamu o baza na bamboka ya bapaya pe o bana mboka na biso pe ba kongole nyonso balandi biso na mokolo alilo lilo ba suka na opona ya bango pe pona eti na emission ya biso dene libika matondo ndeko na nga libika na kokanisa na ngai mokolo mwa lelo. Matondo na bino bandeko bozwa kintango ya kolanda biso bo silika kate. Tolobaka maetoze koloba bolanda yango sans tendance et sans parti pris. Moyindo aze konyo kwa. Ndeko na ngai sovrai lelo bato balingi bolobela mingi musique. Bato balingi bolobela mingi football. Bato balingi bolobela mingi soko ba distraction politique. Non. Non. Au commun des missions, oyo, il se peut que ça la peine à bavir moqué, na suite na binon, ingeta, mon qu'il y a ben conscient. Pour na kosu ki sawa na nga na zeko kamwa, na zeko contrôler ba bavir na YouTube, na moni ba komi vidéo moko, bota landenge ba toi ma boma ba zeko sala bolingo na cimetière ya Gombe, 1 million de vies. Ba toi ma boma tende ba ti ba vie wana, ba to normal. Moto aze na mwasi, ce sont des responsables. O baze na bandako. Aze kolinga kotala bolumbu ya bato maboma. Omoni pourquoi na lobaki balongola moto moyindo conscience. Makambo yantina bato bakotia kakate. Te. Bande konangai ya diaspora, bande konanga boze kolanda awa na République démocratique ya Congo. Bande konanga ba combattant tolinga kabino mingi. Eze pasi. Moto lo balinga kamboka oyo azala chrétien moto lo balinga kamboka iye azala musulman moto lo balinga kamboka iye azala bouddhiste okolinga mboka oyo na vrai sens du mot kaka soko ze kimbangiste kimbangiste ya slogan te ya église kimbangiste te mais ya idéologie oyo fumu kimbanga lo baka mokolo moindo akomiyeba akokoma mondele mondela akokoma moindo. Moindo wana to mondele wana zeka kabe modeli ya suivre mokolo moindo akomiye ba kosala bengunduka oyo ekokamwisa mokili matondo na bino yonso bandeko na biso oyo bolandaka boje bele tokotanga bino penza ba kombote kimia ya fumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino kasi to mituna mpo nini telelo moindo azekolata sous vêtement ya baloposo mosusu matondo mingi. Matondo mimi mande ko rabiso obosala ki na yetando ya ike ko landa emission na bino awa na Queen of Fana Bisho TV ilongo na Timbela Masolo News Daniel Lebika na beki bozala ki leje lenge ebele ba ike obosala ki sala ki wana pona ko landa biso matondo mingi ndeko Ardi Mbenza merci nayo Elliot Mbenza Remy Matondo PDG David Mutanda le fils et pourquoi pas un grand frère Patrick Tshibalanga King merci à toi pourquoi pas mon frère Shadrach Tshibalanga Chims.
déclaration commune ya bangunza biso bangunza ya mfumukimbangu na kati ya religion africaine kolandela bizaleli ya église catholique na nzela ya Sainte-Côte lobi boye utombo kana biso ezu bonsomi tozo kende na 57 ans église catholique emi pesa ndingisa ya kokamba bayi politique na makanisi pe mate ya maye mautaka na Vatican nde na bongo maso matambola kamala mute na bokambemi bwamboka miso na biso yonso ezali komona lolenge église catholique ebundisaka bakambi ya mboka banda eleko ya premier ministre Mbuta Lumumba bayinisaka ye epai ya peuple lokola basalelaka ye campagne ete azalaki communiste pe satan likambo na bango na bakoministe ezali wapi babundisa maréchal Mobutu na politique na ye ya recours à l'authenticité na eleko ya réconciliation nationale na conférence nationale souveraine. Alors, boyebi ke Banque mondiale pe Fonds monétaire international bato ba déstabilisaka monnaie na biso. Conclusion ya conférence nationale ezali wapi? Depuis Mzee Kabila akotaka église catholique esungaye ata mokolo moko te. Kaka kobundisa ye na ba déclaration na bango ya mabe pe lelo na eleko ya président Kabila kabange église catholique bazalaka kaka opposant ya makanisi ya malamu na kotiaka mobulu na kati na mboka yango conférence nationale souveraine kino lelo oyo na dialogue Senko asunga RDC atambala moko te. Est-ce que rassemblement ezali IDPS yango moko kaka to regroupement ya ba parti politique? Est-ce que premier ministre Bruno Tshibala azalaki exclu na IDPS avant to après le 19 décembre 2016 na mabongisi ya corps ya le 31 décembre 2016 azalaki to azalaki te? Ndenge azalaki totuni motuna, est-ce que azalaki na ngambo ya opposition oyo bazalaki na Union africaine to azalaki na opposition ya rassemblement elongo na IDPS ya limete? Senko basilaki mayele ya bosangisi bayi politique yango babwakaki éponge bazongisi kiloto charge epai ya mokonzi ya mboka po ete anome premier ministre pe batala likambo ya président ya Sensa kouta na opposition non signataire ya bakor ya Union africaine rassemblement pe mokonzi ya mboka akokisi lolenge basengaki. Lelo bazwi lisusu ndingisa epai ya nani po balobela likambo ya premier ministre? Est-ce que Senko bakoki kotalisa biso lelo plan B la bango ezalaki penza nini? Est-ce que Senko ekomi parti politique na ngambo ya opposition po na nini balukaka ntango iso makila ya bana mboka etanga na eleko oyo biso bangunza ya mfumukimbangu na mabele ya bakoko toboyi yango po ete RDC eza eta laïque? Tozongisi bino na mokanda ya Biblia oyo botangaka na lisolo ya Salomo na basi mibale oyo bawelaki mwana boyeba ete mama kolo mwana aboyaki bakboma mwana na ye, kasi mwasi oyo ya moyibi lokola azalaki nkolo mwana te asepelaki bakata mwana. Ndenge moko na bino lelo lokola population ezalaka ya bino te, bino bozalaka baye ya Vatican nde bolingi makila ya bana mboka etanga, kasi biso bankolo bato bangunza ya mfumukimbangu na kati ya religion africaine na kobundela bonsomi ya mboka pe mabele na biso toboyi makila ya bana mboka etanga lisusu nde na bongo tosengi na bino bayi mboka bolamuka botelema pe bofungola miso na bino bakosa bino lisusu te po ete maesenko na bato mosusu ya limete bazali kosala bazali koluka bolamu na bino te pe bobosana te ete mondele asalelaka mingi na ngambo ya opposition. Sima ya le 19 na le 20 décembre 2016 nde emonanaki ete ba revendication nyonso bango basalaka ezalaka mpona bolamu na bino te,
kasi po na kowela bibonga na bango nde na bongo bobima na balabala te bozela kaka tokene na ba election bazali pe na mbongo ya koya kobongisa mboka oyo te. Na yango toyebisi bino bana na biso bozala tranquille boyoki ma oyo etangami ezali solo mbeba na biso ezo wuta na ba katolike na yango bobima na balabala te botia desordre tozila tolanda kimia ekoya kaka nde yango wana bana bozala tranquille botika desordre oyo toyebisi bino botosa yango bolanda mpe yango tolobi boye Congo ekomi neti mutu nyonso akomi mokonzi banda basango babandaka kala na bakompani na bango oyo basalaki na bamindele ti lelo eza kokontinue me banda lelo abu Thank you.